C'est confirmé que corps ya Jennifer ezokita kisasa. Eza vraiment confirmé. Tocho mona papa na biso Ansiluzolo aye na TV a confirmer ngo et puis ba comédien belé. O baye na TV baye vraiment pour na ko confirmer likambango. Alors bandeko nanga likambo siko ya somo o peso pesa pasi to ope ezo swa batu mitema eza nini. Kor ya Jennifer ekitakin toboite. Alors likambo ezo swa batu opena to yela mingi awa eza nini bandeko nanga. D'abord mbote nanu mbote na bandeko bolandaka vraiment Irsil Botelo TV mbote na bino esika nyonso oyo bozali. Bandeko nanga topesi bino merci na musala malamu o bozo sala na Irsil Botelo TV. Merci na bandeko o bazawana vraiment pour na ko partager ba analyse topé ba émission na biso. En tout cas merci Nzambe a pambola bino. Boza ebele o bolingara Irsil Botelo TV o bokomelaka biso o bobengaka biso topé oyo bo partageaka toujours ba émission na biso. Nzamba lola a pambola bino. Ndeko nanga soki eza mbala no ya liboso okoti na Irsil Botelo TV a tolobaka toujours soki eza mbala no ya liboso okoti en tout cas ko hésiter te ya ko partager ko hésiter te ya ko s'abonner. Quand nde tolobaka abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions. Donc tango koti eloko liboso ko sala eza o s'abonner, tango s'abonner OK na j'aime ou te j'aime na yo, tango te j'aime na yo cliquez cloche ya notification. Tango ozo s'abonner. Tango ozo s'abonner, cliquez cloche ya notification et ko permettre yo prochainement tant Irsil Botelo TV a ko lancer ba image topé ba analyse to ba émission na ye et comme la yo directement esika nyonso okozala. Alors partagez na WhatsApp, partagez na Facebook, partagez na Messenger, tindela ba ninga partout émission oyo ekomela batu nyonso. Likamba ya Jennifer oyo eza likambo moko lelo to mona ba comédien belé ba obima lelo to mona ba comédien belé ba sali ba réunion to moni surtout ba comédien ya poto mingi to epena kolobela mingi surtout ba comédien ya poto bandeko nanga. Jennifer ya kufi to ya Jennifer ya bando souffrir to mona ba comédien mukie o ba bando kota likambo bazaki ka mukie. Mais lelo ya Jani a kufi toyo mona na apo firenze na ya Jani bando lubanate bazaki vraiment kolobanate yango na yebisa bino na monde artistique lelo eza na ba comédien baza ba hypocrite na niveau moko ya osakanate. Lelo musala théâtre baby pourquoi parce que ba comédien bango mo baza ba hypocrite excusez-moi. Ba comédien bango moko baza ba hypocrite na niveau 0. Lelo musala ki comédie na mboka na biso théâtre baby. Beaucoup na ba chaîne na bango boketala ba view bo mona pe que théâtre baby. Pourquoi hypocrisie eza makasi na niveau ba théâtre. Jennifer azaki muto abande ko souffrir na poto. O azanga ki ba esika ya kolala. O alala ki na balabala. O asufraka. Ce qui est au coup faut n'andaka la brune pose qui na place au kendete. Mais ba comédien combien au bana poto Nathalie réunion na bango na internet na kamwe na mi lobinga moko boza ebele boye na poto. Nathalie na kamwe na nombre o baza bakoke kozanga mbongo te osangisa ta mukie ba futela ndeko na bango ndaku. Ba futela ndeko na bango ne fiske chambre a kolala. Bokoke kozanga mbongo wana te. Bakoke kozanga ngote ne fiske ya futela ndeko na bango chambre a kolala. To yokangisela ndeko na bango mbongo pour kazonga Congo. Bakoke kozanga ngote. Mais parfois tant mutazala kanvi bozaka na motema osunga te. Mais tant mutakufi boyaka directement bamona kete tozaki elongo na ye to bandaki kosunga boye boleli. Mais ya janya nyoko maki bomona na kite. Nathalie ba réunion na bango na obi non ba comédien belebwe ba koka po bimisa ne fils kata $2000 chaque fin du mois pono sungande ko na bango so bolo ba pende ko ata $1000 a pamba o ba koka ko bimisa po baze belé ba belé $100 na poteze loté na ba niveau poto $100 eze le côté na niveau poto $100 eze le côté bande ko nanga
Et c'est le côté. Pour n'avoir 100 dollars, 100 dollars, 100 dollars, 100 dollars pour nos sungande on a bien à chaque fin du mois. To soit tu boluke la billet azonga mboka na ye bozaki wapi. Combien de comédiens basi au bwana pote bokoka ko sata ba faux mariage. Bokoka ko sata faux mariage nande ko na bien pour que bo pese mukanda. Bokoka ko sala ngo to mona ngo na bande kwa Canada to mona ngo basali mo libala mo ba lukutaka babala ni apesi mutu mukanda après quelque temps ba divorcer na ba me mutatikali na mukanda bokoka pe osala ngo pona cadre bolingo ndeko na bino mais lelo bo bima na internet bokomi ko ya ko luka sala ba live bokomi ko ya luka ko sala ba view pona gagner mbongo na ba page na bino na ba compte na bino bino bo ba to bo sala mbongo na liwa ya Janify no. Boa bato sala mbongo te na liwe ya Janify mais bokomi sengo lokwa likambu bokomi muke caméra muke botie na ba chaîne na bino boyebi ke te ekota mbongo bosa ba semblant mona motema pasi mais au fond de vous bosepela ya kitoko te to déclarer Jania Koufi fallait pas ya faille bosala ki effort nini. Tango mutoza ko souffrir leo to monya po firenza leki na émission po loba aya osenga lisungi est-ce que ya po pena oza pena mieux placé ya osenga lisungi wana ya po penza est-ce que ya po aza mieux placé ya oya penza ko osenga lisungi ya po babanda loba na te toyoka ba masolo ke apo firenza bimana la brine toyoka ba masolo total ngo na mission toyoka Janify a déclaré ngo mais ya po firenza leki na émission po ya kosenga mama Denise aide bosunga biso kora ya Jani po ani te boleka ki na émission boye po na ko lela ta ya Jana zaki na bomoyi boleka ki te pourquoi bolela mama Denise ya kosunga total ke émission na kapa Maxi nga mona ka Maxi a plus bien émission mo ya bongo Maxi a plus bien émission mo ya bongo ke bo sunga mama Denise bo tele biso likambo masala ngo pe mbala moko bo tele makate po nini tande bo tele mitangu de kwa kufi tangu bo tangu de kwa zakina bo moiso bo tele makiboe ya Jania linga kufa te soki bo tele makabinyo nyonso boye mbala moko bo tele mi bo revendiquer bo zo solution bo tele mi ponde kona bino zonga Congo to bo tele mi pena boye ba konza mboka bota ela biso to lingi ya Jania zonga mele pe ba mama Denise wana me ba kota ka likambango me pe ya Jania zonga ba pese pe mo forme kwa démarrage bokota ngote bobandaka koloba bokeka ko tonga ebino na bino ona lobaki na ye koloba ya matongi ba comédien bo changer ba comédien bolongola haine ba comédien bolongola motema mabe boza na bolingwa solo bolakisa bolingo te ka so mutu akufi boyo lakisa bino nde bozaki na bolingo to perdre Janify o ozonga te to perdre Janify oya kozonga te mais peut-être so ba comédien ebele bo telema ki na likambo bien avant linga kufa te bien sûr bolo ba ke ya Jania sala ke Michel obaka botika ye bokota makambo na ete botika ye na la bride na ye bokota mambote mais tant bo monende ko na bino souffrir boka pe ko telema pona yango po ya Jania zaki na posa ozonga Congo to moni makambo lobe na mayo givule makambalo bena maogi givule to moni toyoki yango ya Janify azaki na posa kozonga Congo mais eloko esalaki ke azonga Congo te azaki na mbongo te alors so bo telemela ki likambo na internet bo lobi ekoma pa mama Denise ndenge lelo ekomi ndenge lelo mama Denise toyoka zu ba responsabilité mususu ndenge lelo toyoka mama Denise azu ba responsabilité soki ezalaki bo bimaki avant mais ya Jania linga kufa te ya Jania na linga zonga pe linga ba pese pe mbongo mobo epe pour akomi pe ko débrouiller na mukie lelo ya Jania kufi bino so bokomi ka kolela ata boleli bosa ba ma miso ba crocodile ba ma miso ba crocodile bo bimisa wana bosa ba hypocrite na potongo ba comédien boza ke belende boye bozake belé boye na poto ango boze belé so bolinga boluka solution pona ndeko na bino bolinga bozwele solution la brine de loi bomisie bino bozaki batu pena ke bozaki pena batu moko meya Janify azata pembeni la brine te na nde bokumisa ndeko nanga pangi nanga bokoma na poto bo changer mitema
tomona ba comédien le na Congo wana mitema esi ebeba bino bokoma na mitema mabe bobosani kala debi na bino debi ya musala na bino ezala ndeni ntongo bobanda bateatre na bino bozalaki na bolingo moko oyo tokoloba incroyable bozalaki na bolingo moko bino na bino ya makasi mais tala lelo tokoma boye division ekota bozwa likamba bafani bolata bokotisa division bokoma olingana ka bino na bino ba oyo boza na mwa quelque chose ba oyo bana quelque chose te botia bango mopanzi ebela bakomedi oyo baa na poto bozangaki combien mpona osunga Jani Fai bozangaki combien mpona osunga ya Jani na bomoi bozangaka combien ata bobe bota $50 bolinga bosunga Jani Fai na poto ata soki bolobaki $50 bolinga bosunga ya Fai bolinga bosunga ye ata so botie mbonga mukie bolinga bosunga ye kaka bosungi ndeko na bino te lelo bosa be mission boloba botika kaka eleka tolela ye na kimia mais lelo bokomi ka live likola live bokomika live likola live boyebi ke na sima nango mbongo ekota na sima nango bolia kitoko te bakomedie boza na bolingwa solo bolinga na bolingwa solo bolingani bolingwa solo te bolinga bolingwa mbebo muto aza na bomoi boza binemi boloba na te metongo muto akufa muto liboso leka yo osala émission ka yo mutu boloba na te tomonaki ya papa Diana Makila na Gabriel Bolembo Gabriel ayo lobisa Diana Makila na minute na dernière minute o muninga na hôpital o muninga na dernière minute muta liboso o asala live pona loba ke Diana Makila a malade na hôpital ezala Gabriel Bolembo me banda koloba na te me bazala osolola te bango mibale banda osolola te bazaki na rando makasi o tomonaki yango na internet toyebaki rando na bango internet mobimba. Mais chose grave c'est que muta liboso oya ya ko plibier muta liboso oya ko plibier maladi ya Diana Makila ezaka Gabi ezaka ya Gabi après quelque temps ya Gabi na Diana ya ko kufa to mona ki ya Gabi nenga lela tant muto na bombo ibosala ba sambla ko lingana bosa ba sambla mais tant muto kufa boye ko lakisa kenga na linga kiye azaki ndeko nanga azaki boye mais non botika bolingana bolingwa solo so bolingana bolingwa solo ezala bien bolingana ba bolingo moya lukuta boza ba hypocrite likola ba fani likola ba mbongo likola bokabwani bobosani bouta wapi bobosani bobanda musana bino théâtre ndenge ni bobanda na ba passe bobanda ensemble bobanda musana bino na passe boza ensemble bozo travailler ensemble. Mais lelo likola mbongo likola bafana kwiti likola bafanya buzoba tande bokabwana tande ba théâtre mboka na biso ekabwani musana na bino zo ke lisu malamu te likona bino moko bolinko kabola bozana ba parti pris bozaka ba ona ba oba yoka na te ba ona ba oba yoka na te likola succès silaka bandeko succès silaka succès kitaka pena nyoso pa ekiti nyoso pe sili Jani Fai yo akufi bato bandimaka te ya Jani Fai akufa bato bandimaka te ke un jour Jani Fai otika biso na age oyo mais tant la brine azali konyokola ye boyebaki lelo boyo finga la brine bino nyonso bokomi kofinga la brine boyebaki ke la brine onyokola Jani Fai boyebaki na poto mutu soka na mukanda te ozobomba mukanda kuno sans mukanda ezaka problème bokende ko funda la brine te febo funda ya obomba mutu sans mukanda bozalaki mieux placé même ya ko funda ye ke abomba mutu na ndako na sans mukanda febo funda ye fele bino nde bo compliquer vie tant mutu onyokola ndeko na bino la bino nyoso na bokoka la brine te bokoka la brine te mais ka bino moko bo participa lisusu na malheur ya Jani Fai apo firenze lo to yo ka bima na la brine wona za ko participer na malheur ya ndeko na yo tala ya apona na ya Fai nde bazalaka na Congo so ozui ya apona ya Fai tala nde ba vivra ka na Congo mais tala lelo yo
tia fa ya kufi na po firenze balobanaka te baobanaka te makambo yango ebanda ndenge nini affaire kaka ya mwasi affaire ya mwasi nde yango bango balobanaka te nde place makambo yango nyonso ebandelaka mais lelo aye alobi aye asali ba message bosunga biso kore kende bosunga biso aye oloba mabosani ke balobana te bawela nini kama mba mwasi abosani mitema mabe ya bacomédien eza na bacomédien ebele bo encourageaka la brine eza na bacomédien ebele bobetelaka la brine maboko lelo boye kofinga so bolingaki ya Jennifer alingaka nyoko matin na maboko ya la brine alinga nyoko matin 16 ans année oyo ya Jennifer ya kokisaki 16 ans nga kokisa 16 ans 16 ans ya souffrance ya ndeko na bino 16 ans na 16 ans boti mwana kolia bima bele pe pou mwana pe pou 16 ans de souffrance o ndeko na bino comédien nyo comme na maboko ya mwasi mais ba comédien boze bele bokoko zo solution te ndenga kufi nde bobandi ba réunion ata bobike to okende kisasa ona yoki batu to okende kisasa tozo kita da kisasa toza da to okita ata bokiti kisasa bandeko nanga ya janya ozonga te bote bambongo nje bokita kisasa boke kokunda ndeko na bino azonga te mais fallait nde bosunga ye tango azaki na bomoi oyo ezalaki important azalaki na besoin lisungi na bino tango azalaki na bomoi azongi na ndako la brine na suka mbongo ezalaki ye te ya kofuta ndako atali kaka osala nini atali kaka aza na place ya kolala te mais parmi bino bacomédien bwana bacomédien ebele baa bacélibataire oyo baofutela bandako ya bango moko bokima charge ya ndeko na bino après lelo bobimi après lelo boye koloba ça fait mal au cœur ya janya kufi atiki bana basi babimi so 3 tomoni la brine tomoni mama Sylvie oya balaka tomoni maogivule atika na mwana moko babotaka mibale moko akufa atika na mwana moko mobali mwana olela nayoki susi mwana olela mona papa te atika li omona papa ta mona papa na bafoto amona papa na bafoto Jennifer histoire esili atiki libota na atiki bana na ye histoire esili que son âme repose en paix en tout cas bandeko nanga tolela ya fai na kimia po ye azaki na ye muta kimia aza na ye muta tindika tsa kalte Jennifer azaki muta kimia bolela ye pe na kimia ba comédien bolela ya Jennifer na kimia oyo eza important et ça que bolela ye na kimia yango nde eza important pour le moment merci na bato bolandaka biso merci na bato nyonso o bolandaka vraiment Irsi Botelo TV ba o botiaka vraiment attention na bino na Irsi Botelo TV nzamba lola apambola bino tozolemba te koya na likambo o liboso na bino po eza parmi ba makambo ezosala biso pasi kokufela ndeko na biso papa na biso artiste na biso comédien ya mukolo o tomoni souffrance na ndenge leki na internet eza likambo o ça biso vraiment malamu mingi te yango tozolemba te koya ko partager yango elongo na bino ndeko o koti na compte na biso sur les ambalano ya liboso o s'abonner o partager o commenter o liker o partager partout nzambalola a kopambola bino wana tokutani à la prochaine occasion soki Yesu a zongite bisous bye